biso ete tozali bana mapamboli tosimba mosala. Eske mosala ya pamba ezalaka te. Yango nde bakotangela biso oyo bino bosalaka. Bino soki bolobi likambo mokili mobimba nyonso bapapa bazalaki kolo meme elobema na 21 eza epa na bino. Biso soki tokolukango tokoluka bino nga naza pre oyo ezaliki bapapa balo oyo elobi nkamba oyo komwana na nkamba mokili mbloko wana tokokisa te. Mokili mbloko wana tokokisa te. Ebandi deja monde. C'est du nouveau sur Presqu'île Kamba officiel. Dès maintenant, vivez les activités du chef spirituel et de ses conseillers directs, les informations de l'église, les émissions et les cultes en direct de Kamba Nouvelle-Jérusalem. Partout et à tout moment, restez connectés à la Presqu'île Kamba officielle, votre chaîne de proximité désormais en live. Suivez-nous en direct sur YouTube. Presqu'île Kamba officiel, la voix qui vous accompagne désormais en temps réel. Connectez-vous car le direct c'est maintenant. Esengo bapapa bazaki koloba na biso ete tozali bana mapamboli tosimba mosala. Eske mosala ya pamba ezalaka te. Yango nde bakotangela biso oyo bino bosalaka. Bino soki bolobi likambo mokili mobimba bayoki yango. Bino nde bakotya kimia baloba nyonso bapapa bazalaki koloba meme elobema na 21 eza epa na bino. Biso soki tokolukango tokolukananga na maboko ya banani bino nga naza pre oyo ezaliki bapapa balobaki te. Oyo elobi nkamba oyo komwana na nkamba mokimba fo balanda yango bayoka yango. Alobaka be alobaka te. Tokokisa biloko wana tokokisa te. Ebandi deja monde fo balanda bayoka kamba alobi nini po ebima banani bakobimisa banzisa.
Tomona milu Mukamba Yerusalemi Yamba Impanza Champeve Kilwa Lombele Awe Iseja Kadile Mono milu Tomo Kambe Mukamba Yerusalemi Yamba Impanza Champeve Kilwa Lombele Awe Iseja Kadile Mono milu Mutombo Kambe Mukamba Yerusalemi Impanza Champeve Kilwa Lombele Awe Iseja Kadile Seisonga masivi matete mandombe Lindo Kyame seisonga kyo Seisaka mesenza Seini kunayo Undu dimosi sedisala munza Unyongo mya Yerusalemi mutomboka Enza se akalepi Unyongo mya Yerusalemi mutomboka Enza se akalepi Seisonga masivi matete mandombe Lendo Kyame seisonga kyo Seisaka Seini kunayo Undu dimosi sedisala munza Unyongo mya Yerusalemi mutomboka Enza se akalepi Unyongo mya Yerusalemi mutomboka Enza se akalepi Seisonga masivi matete mandombe Lendo Kyame seisonga kyo Seisaka mesenza Seini kunayo Undu dimosi sedisala munza Unyongo mya Yerusalemi mutomboka Enza se akalepi Unyongo mya Yerusalemi mutomboka Enza se akalepi
Angeli
Kikianzi tusu mama mwilu wanungini musalwe kikasisilwa watakasimo tuvana kembo lumbwe kikianzi tusu mama mwilu musalwe kikasisilwa watakasimo tuvana kembo kikianzi tusu mama mwilu wanungini musalwe kikasisilwa watakasimo tuvana kembo lumbwe kikianzi tusu mama mwilu musalwe kikasisilwa watakasimo tuvana kembo tuimbidila mama musaluka sala ulwe kibundu ditungamende mama musaluka sala ulwiki bundu ditungamene mama
Na kombo ya tata mwana tata molimo mosantu tokomi na libondeli ya pasi toyebi mayema azali koleka na mokili na mboka na biso na mabota na biso na lingomba nde tobengi mama Reverend Margarita présidente nationale ya Angola aleka kobondela mpona ntina ya bapasi nyonso wana. Tusamba na nkumbu ya tata ya mwana pe ya mpevi ya nlongo nzambi ya moyo tata tete matondo na nzitu subetuke vutula na nge kadingeke ya mbote zola ngeke sikilaka ntangu ke manisaka vena beto bana ya bantu papa ya wilangena umotsene tete bilumbi ya nouveau na bantangu wa nouveau lumbu abubu ya inge mtu mepesa beto ya unkailu yiki matondo tenenda pesa nange nzambi ya moyo kadi na ngolu wa beto ve kana betu mekoka kubuta diaka na mongo ya yansiru kasi zola yange kwandi ta nzambi ya wina bika nkumbu ange ya zituswa papa lemvo na ndolo kipe betuke lomba kantangu nyonso kadi betuke ya kufuana ve papa lemvukila beto samunge kuwa ina kele ya biboko wa beto tata bubu ya ilumbu ya nene 3e jour ya fete ya beto lumbu ya tatu mama betumekuiza na ntwala nge betumekuiza dila betumekuiza na bizito beto ya faso na faso ina mekatuka na beto place tumekatuka betumekuiza na ntwala nge samu na kudila sambe tumona lemvo ange mpasi mezinga beto na ntoto wa mvimba nge zimba na yao ve mama wapi betuke kwenda place ya nkaka beto lenda kwenda pa mama kele ve betumekuiza na ntwala nge mpasi ya ntoto wa mvimba nge mezaba yao mpasi ya babwala beto nyonso tu place tumekatuka mezaba yao mpasi ya makanda beto papa mezaba yao place ya nkaka beto lenda kwenda betu tini na kele ve betu mekuza na ntwala nge na lumbi ya nene ya quarta fera solution samna kuza baga ba solution awa kaka yake katuka sadisa beto na mpasi betu kele na mpasi betena kutambudila na mpasi betena kulekila na mpasi betu kena kutambudila mama na 59 taunge tubaga kaka kengeke na ukwenda lenge baga decision ukwenda kadinge monaka mpasi lutaka mingi ngo mvula kutufuanaka ve kimpwanza ya dibundu baka maka betumekuwa na 60 kimpwanza ya ntoto ya betukele ya baka maka ya wina mama betukele kuiza na ntwala nge to betumekuiza na ntwala nge na kudila na mpasi beto kele beno vuvukila beto inza dila beto mvutu mama kimpovela mpasi meluta mingi yawe na bika ba programa beno nyonso tu beno traseke banana 1921 yavwana na recite total kadi mpasi mekwenda mingi ina satana ina kubongisa byatakasa na inti ya matambi samu luvuvamu ya moneka na ntoto wa mvimba bana beno ina beno budila ntulu bayangalala nsambu na lusaku munu betumelomba bana ibandela program tikuna beto konda sukisila yao presence beno ya vwanda na beto kubana ntangu yai tintangu ke manisaka ve muyekoli moko ya mwasi azala kombo na ye Tabita Koloko azalaki kosala bato malamu
pe kosalisa bato bakelela. Na mikolo wana azwi maladi pe akufi. Basukoli nzoto na ye pe batie yango na ndaku moko likolo ya etage. Awa bayekoli bayoki te Pierre azali na Lida oyo ezali pene na Jope. Bato mibale pe balobi, tobondeli yo, yaka noki epai na biso. Pierre akei noki nzela moko na bango. Awa akomi bamemi ye na ndaku wana likolo ya etage. Basi nyonso oyo bakufela mibali bazalaki kolela pene na ye. Balakisi Pierre ba chemise pe bilamba oyo Tabita azalaki kotonga. Pierre abimisi bato nyonso, afukami pe asambeli. Abaluki epai ya ebembe pe alobi, Tabita, telema. Tabita afungoli miso pe awa amoni Pierre afandi na mbeto. Pierre asimbi ye na liboko pe atelemisi ye. Na sima abengi bato ya nkolo ya basi oyo bakufela mibali pe alakisi bango te Tabita azongi na bomoi. Sango wana eyei koyebana na Jope mobimba pe bato mingi bakomi kondima nkolo. Na kombo ya Tata, Mwana, Tata Molimo Mosantu. Amen. Liboso ya kolimbola tobondela. Kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Papa Simo Kimbangu Kiangani, uko Mungu jana, leo hata milele. Kwa uchagulifu yako ninashimama mbele yako na mbele ya batoto yako kwa kuweza kuongelea neno yako. Nitasema nini Baba? Nalomba akili ya kutoka kwako ishuke ndani mwangu. Mama mwilu kiawanga mama ukie kunivala. Kusudi yote yenye nitasema hapa itoke kwako na siebote nami mwenye kusema na benye batasikia iweze kutusaidia ile siku yako ya hasira. Mwanzo ti mwisho tunajikabizi mikononi mwako Mfalme, kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Na kombo ya Tata, Mwana, Tata Molimo Mosantu, tubandaki kotanga mokanda ya Exode chapitre 20 verset 17. Tolandisaki na mibeko zomi na mibale ya lingomba. Awa toye kosukisa na mokanda ya misala ya batoma chapitre 9 verset 36 à 42. Pona mokanda ya liboso Exode 21 à 17 totanga ki mibeko zomi ya Tata Nzambe oyo apesaka kala na bana Israel ndenge bakotaka na boumbu. Ye kaka mutu akotisaki bango kuna aye kobimisa bango ndenge bakotaki 70 babimaki 600,000 wana batangi ba mama te batangi bana mikete ba jeune kaka bao bazana makasi ya bitumba. Aponaki pe mutu moko Moïse atambwisa bango. Nde tango apesaki ye mibeko ya kolakisa yango na bandeko na ye, azalaki kote ya bango ndenge Nzambe atindi ye. Me bayokaki te. Nzambe asalaki ba stratégie nyonso po ete bana Israel bakota na mboka elaka, esimbaki te. Ayaki kosilisa bango na esobe, atikalaki kaka na Yoshua na Caleb po bango bazalaki na botosi. Bayebaki ke Nzambe azali Nzambe moko oya bango asalelaka bango bikamwa. Me groupe mususu wana ndenge bazalaki banongi zomi na mibale wana kaka nde batosaki Yoshua na Caleb. Me 10 bazalaki na kondima te, koyimayima Nzambe asilisaki bango na esobe. Yo na ngai lelo tozali kotambwisama na Nzambe Molimo Mosantu. Soki asilisaki bana Israel
ebele ndenge wana. Or Moïse nde azalaki kotambwisa bango. Me nga na yo lelo Nzambe nde azali kotambwisa biso, azali koteya biso, azali kolakisa biso nzela na ye na matoi na biso moko. Ya biso penisio kozala ndenge nini? Tokokota boni yo mitala nga pe na mitala. Mobeko ya moke ezali te, tokakolaka yango te, nyonso ezali minene. Me tozwa nanu mobeko ya mitano oyo ezali na 12e verset. Lobi na biso totosa boti na biso, tosa tata na yo na mama na yo, po ozala na bomoi molai na mboka oyo Nzambe apesi yo. Botosi okotosa mokonzi na yo ya mosala, okotosa moboti na yo, okotosa moto aleki yo na bambula, okotosa. Siko likolo ya nyonso Nzambe azali wana. Nzambe ye moko aza na botosi, po mwana na ye nkolo Yesu atosaki ye. Papa Simon Kimbangu ye atosi nkolo Yesu. Mama Mwilu ye atosi Papa Simon Kimbangu. Mama Mwilu lelo tozana Mbangu Kiangani oyo azali kozonga na kati na biso po alingaka biso. Alingaka mibale me yo keba ozali na Nzambe. Esengeli biso pe totosaka ye. Atie loboko na litama na kosala na banani. Nzambe oyo ayebi kosonde mitema na biso, loboko na litama azali komituna na kosala na banani. Banda babandi kotangela biso yango 41 na yango ekoki. Lelo le 29 avril. Yo simbi nini nga na simbi nini? Eza malamu te totangaka yango to sa yango koyeba ndenge nini ozali kotambola. Mibeko zomi na mibale ya Lingomba ezali katikati na biso. Wana kazaka ya yo kimbangiste, croyant kimbangiste, mama tata kazaka na yo ya lokumu oye ko différencier yo na batu nyonso bazali banda, ezali mibeko zomi na mibale ya Lingomba. Osimbi yango ndenge nini? Balobi na biso okozala na kanda na motema te, okobombela moninga na yo likambo na kati ya motema te. Mama tata ekomi mutu wana na kolobisa eti kufa na ngai. Oyebi convocation Nzambe ko ya mukolo nini? Ekoyela ondenge nini? Nzambe asengi biso totosa mibeko zomi ya tata Nzambe, mibeko zomi na mibale ya Lingomba. Tosa baboti na yo. Moboti ezali kaka mutu abotaki yo te, me ata oyo aleki yo na bambulo oyo azali kotambwisa yo, mutu nyonso okotosa ye. Ndeti na kobombaka mabe na motema te, po motema wana ezali esika Nzambe azali kotalela yo. Me soki ezali pepele, Nzambe pe asepeli tozwi mapamboli. Nzambe azali patron à 4e génération. Akotika biso na balabala te mokokisi ya bilaka. Papa Mbenza yebisi biso azali moto kosimba te, komeka te. Yo na ngai mukolo na jeune. Tozali komona Papa Simon Kimbangu neti camarade, neti ndeko, wana grand-père, wana oncle, wana nani. Keba na face be azana ndeko te, azana camarade te. Mobeko ezali numero ya communication na yo na Nzambe. Tango ozali kotosa yango oza pene na ye, okobenga ye akoya. Pona nini pasi ezingi biso tozozwa ba solution te? Yo mituna ngana mituna. Est-ce que communication spirituelle ya yo na Nzambe ezali kosimba? Est-ce que motema na yo ezali malamu? Tala kaka na kati ya mibeko zomi ya tata Nzambe otambolaka ndenge nini, mibeko zomi na mibale ya Lingomba otambolaka ndenge nini, bongo tango kotosa obongisi motema na yo ovandi na batu nyonso malamu. Yebake Nzambe akozala pene na yo, tango pe okosenga ye, akoya, akorepondre yo, akorepondre ngai kimia ekoya. Tokendeki kotanga mokanda ya misala ya batoma, oye komami na ye moko mokonzilik, azalaki na ye docteur, chercheur, azalaki moyuda te, moye koli ankolo Yesu te.
Mendenga azalaki kosala ba recherche na ye na mukanda ya Luc atunaki kotuna na mama Marie na bayekoli ya nkolo Yesu pe batu mosusu. Metango akomaki mokanda ya misala ya batoma ya liboso atunaki mesuka atunaki te po azalaki deja moko kati ya basali ya Pierre ya Paul. Nde awa abeteli biso lisolo ya mama Dorcas oyo azalaki na motema malamu misala ya malamu azalaki kotala bao bakelela azalaki kosalisa batu nyonso. Tango akufaki misala na ye wana elobelaki ye bake koluka nganga nzambe aya abondela pona ye azongise na bomoi ye solo. Tango batu bazalaki kolela pembeni ya mama Dorcas epesaki pe Pierre pasi afukamaki abondelaki libondeli nde nzambe aza nango bezwe yo lela liboso na ye motema na yo. Mosali ya nzambe wana abondelaki sima telemaki abaluki esika mowe yazali abengi na kombo pe atelemisi ye. Yo na ngai lelo tozali na mama na biso mama molobeli mama Mwilu na bapasi nyonso yazalaki nango eloko kolia te elamba ya kolata te ndako ya kolala te me azalaki kokaba azali kopesa batu nyonso bao ba ye ba mama oyo bakufela mibali azali kosunga bango batu ya pasi azali kosunga bango. Mama Mwilu asalaki makamu isi na katikati na biso oyo liloba wana ezali kotambola ti lelo mokili mobimba na bayeba yebi ete la femme forte femme virtueuse wana oyo azali kotambola mokili mobimba balobi na biso na Proverbe 8:1 suivant mungongo liloba ya nzambe ezali wana mayele ya malamu eteleme ezali koganga na baentre ya baville. Lelo mama Mwilu mayele na ye ya malamu ya kobatela libota na ye ya kobatela mobali na ye ya kobatela biso nga na yo etamboli mokili mobimba na biso bakimbangiste na bano kimbangiste bazali koloba mayele ya malamu ya mama Mwilu. Yo zana mayele ya malamu ngana zana mayele ya malamu na bapasi nyonso ya monaki bapasi nyonso bamvola bamoni pasi papa simo kimbango amoni pona bolingo bazana ngo na ngai na vanda na no mwa muke kanisi na yo esika moko conscience na yo esala po kotio lezali koina nezali mais conscience na yo yango moko eyebi ya mama Mwilu est-ce que ngana koki Mwilu mama Dorcas munaye mama Mwilu lelo kombo na ye ezali kokende po soki bakomaki mama Dorcas na Bible mama Mwilu akomami esika nyonso na mitema batu nyonso ngai na yo bakombo na biso ekokoma mawapi na bizaleli nini tozali kolakisa elateli siko simbi makambo oyo tolobaka na minoko na biso pasi kaka différence nini ekozala entre yo na non kimbangiste tozali kobeta tolo tozali bakimbangiste eza kutu na batu bakoki kozala libanda pe batosi nzambe koleka yo okotosa nzambe na kati ya botosi d'abord ya mibeko na ye maya azali kosenga alobi na biso bolingo mibeko misala wana azali kosenga yo na ngai na kati ya bolingo zalaka ndenge nini soki olingaka ta nzambe na yo eske osalelaka maya azali kosenga toza na testament balobi na biso totonga Yerusalemi sino te pasi na biso ekosila te eske ozali kotonga yango awa toye na fete toye kosepelisa nzambe yo pesa ye pezongisela yo mapamboli soko opesi 1 apesi yo 2 opesi 2 apesi yo 3 ezali malamu yo kozwanga na zwi tosangisi tobongisi Yerusalemi
Yerusalemi na biso tokozela te batu mususu baya kotongela biso yango ezali courage na yo courage na ngai volonté na yo volonté na ngai botosi na yo botosi na ngai nde kotonga Yerusalemi. Mama tata jeune kimbangiste toye lelo kokumisa mama mwelu mwasi ya mayele ya malamu mwasi ya bolingo ya makasi mwasi oyo ya mipesi andi mapasi nyonso ya papa Simo Kimbangu avanda na bana ya mike mwasi oyo qualificatif nyonso ya malamu ezali ya ye toye kokumisa ye oye ndenge nini motema na yo ezali ndenge nini misala obongiseli ezali ndenge nini. Attention toyebaka ke bozwi nyonso toza nango ezali ya Nzambe ye nde apesaka mpe ye kaka akoki kobotola yo pesa ye mpo abongisela oyo ya ebele zala na mayele ya malamu. Balobi na biso na Proverbe 14 ya 2 mwasi ya mayele atongaka ndako na ye moko mpe oyo ya mayele mabe wana abukaka yango ye moko. Lingombo ezali ndako na biso yo tonga yango nga mpe na tonga yango Nzambe asepela. Me soki oza na mayele ya mabe na kati ya lingomba oyo okokoka te mpo Nzambe azali au-dessus de tout. Tosalela maya azali kosenga biso na kati ya bolingo mibeko misala na kombo ya tata mwana tata molimo santo. Amen. Totelema tobondela. Mukumbwa se mwane mwanda velela tate tudie na mazulu bika nkumbwa ko yazitiswa bika kifumu kya kokiz bika luzolo ko vanga mavantoto bonso mazulu tia kwetu kalumbu kalumbu tuvane lumbu ekiu tia mdila mfuka zetu bonso betu petu yambu batu vidi mfuka kutwala ni mpuku munuko kansutana mkwa wambi kadi kyako kimfumu engolo enkembo byamvu yamvu mukumbwa se mwane mwanda velela. Amen. Tulombele nkunga. Bamama banza ya mvimba tulanda ntambi za ngudi ya ndongo mama mwilu. Bamama banza ya mvimba tulanda ntambi mwilu. Wakwa muswa kwa mintantu kasika ya mbula makasi silwa kasi wanunga. Bamama banza ya mvimba tulanda ntambi za ngudi ya ndongo mama mwilu. Wakwa muswa kwa mintantu pasika ya mbula makasi silwa kasi wanunga. Mama mwilu kina kavunda do wasiza longo za kulumuka mukembesa ngudi ya longo meninunga. Avo tulanda ntambi za ndisi twakembaye yandi kumusi kumbanza ndongo. Avo tulanda ntambi za ndisi twakembaye yandi kumusi kumbanza ndongo. Mama mwilu kina kavunda do mbasi za zulu za kulumuka mukembesa ngudi ya ndongo meninunga. Avo tulanda ntambi za ndisi twakembaye yandi kumusi kumbanza ndongo. Avo tulanda ntambi za ndisi twakembaye yandi kumusi kumbanza ndongo. Na kombo ya tata mwana tata molimo mosantu to silisi parti ya liboso to sengi na mama secrétaire aya ku continuer na suite ya programme.
na kombo ya tata mwana pe tata molimo mosantu lelo ezali mokolo na biso ya misato mokolo ya tuku mibale na libwa mpona sanza oyo ya minei sanza ya avril mobu mwankoto mibale na tuku mibale na motoba mercredi 29 avril 2026 lelo ezali mokolo ya misato pe mokolo ya suka mpona milulu na biso oyo tomatelaki na nkamba ya Yelusalemi na kokanisa elonga ya mama Marie Mwilu Kiawanga Nzitani. Nde tolandi mateya na biso epesameli biso mokolo ya lelo na mama Reverende Odette Vumilia azali présidente ya commune ya Bukama kuna na Kinshasa na Lingwala. Ye atangeli biso mikanda miye. Mokanda ya mibale ya Moïse to mokanda ya kobima mokapo ya tuku mibale nzela ya yambo kino tuku mibale na sambo. Aleki kotangela biso mibeko zomi na mibale ya lingomba. Asukisi na mokanda ya misala ya bantoma mokapo ya libwa nzela ya tuku misato na motoba kino tuku minei na mibale. Exode chapitre 20 du 1er au 17e verset. Préceptes de l'Église, Actes des Apôtres, chapitre 9, versets 36 à 42. Maetoyoki to bomba to salela po mukolo ya suka to kokakobikisama. To leki na ba communiqué o ekomeli biso mukolo ya lelo. Présidence générale ya MSSK ezali koyebisa na ba surveillant pe ba surveillante nyonso ete mokolo ya lundi ya chaque semaine ebongisi pona réunion générale. Tokobanda kokutana na mokolo yango pona kobongisa makambo etali mouvement na biso ya MSSK. Lieu de rencontre ebongisami na tribune ya monene na ngonga ya 12 heures. Et signamé papa président général ya MWSK, papa André Martin Mpanzu Paka. Ngai mama Walungisa Fatouma présidente ya ba veuve ya Nkamba ete papa Mbenza Kianga Ninsonga Nzila asengi na ba mama veuve tokende kosala mosala na sanga tokokende mokolo ya lundi 4 mai moto azanga te. Et signamé maman Fatouma présidente ya ba veuve. Et sengami na ba chauffeur, ba technicien, ba personnel ya aéroport, agent anti-incendie, conducteur personnel de génie civil, aide conducteur, élève mécanicien, aide chauffeur na ba membre mususu ete tobengami na réunion monene ya direction générale ya transport, voie de communication, pe logistique o ekozala mokolo ya samedi 2 mai 2026 na ngonga ya 13h30 na bureau ya transport. Kotala monene mabongisami moko azanga te. Signé directeur général révérend Mayamona Ndonfusu Pierre. Bana ya Sankuru basengi ete kolamba ya jeudi le 30 avril mutu nyonso amema ekateli na ye ndenge tosalaki 6 000 francs plus 2 kopo ya loso na kopo ya madesu. Mopiku ya pondu tobosana te ndenge toyokanaki mpona date ya le 27 avril botosi eleki mbeka ya kotumba. Ezali ngai mama présidente Danga Aindo Diakonese. Ba mama mafola mokolo ya défilé ya kwanga na pondu ekozala mokolo ya yenga dimanche 3 mai 2026 ndenge
bosalelaka ntango nyonso ndenge wana kaka na mokolo yango na ntongo bokende kotika koni na kotoka mai mpona kolambela bokende kotika yango na ndako ya mama pasteur Walungisa Fatuma na Kamfuma. Mama moko amema bakwanga mibale esinyame mama pasteur Walungisa Fatuma na Kamfuma. Communiqué nécrologique. Ngai mwana pende konabino Kibanda Maïma Jean na service ya protocole nazali na mawa ya kopesa sango oyo na bandeko na ngai nyonso bayebani na ngai pe lingomba mobimba ete na uti kokufela papa biologique na ngai na kombo ya Muyima Lubunda ye azalaki pasteur paroissial na secteur Ngudi na territoire Ngungu na province ya Kwilu. Azali pe mwana nkole akufaki lobi mardi 28 avril 2026 bokundami ezali lelo mercredi 29 avril 2026 kuna na mboka Mosanza biso tozali awa na Nzalabula tosengi lisungi ya mabondeli na bandimi nyonso ya tata Molimo Mosantu papa Simo Kimbangu Kiangani sango oyo ekomela lisusu bandeko na ngai basali pe bakebo ya bandundu pe na bakonzi na biso ya mutualité ya bapende. Signé papa Kibanda Muyima Jean protocole. Mono tata Luntadila Makani nzaya kene munkumbu ya Manix ngina esangu za lufwa lwangudi eto ambuta yani kele ya nkumbu ya mama Nzimbo Helene wavwendingi kuvwata dia kinkete mafwamena kunzo akiozi kungombe Matadi mvaikulu yani tu yena kiantuna luziku silwa kala kia sambanu kuna vata dia kinkete. Signé papa Manix Makani. Mono tata Lukombo Joel mvwedi kukan weno mwana wa Koreki Nkamba ngina e chef de chantier Kundimba ngeti zaisa lufwa lwambuta ikele nkumbu ya Luvuluka Caroline yani wafwa kia tatu 8 avril 2026 kuvata dia mwingu mavundu yani wakele mwana wa Koreki kia Yerusalemi wena mpenkengi ku section Malanta programi ina bonso ebu mafwa si mavaika kia tatu 29 avril 2026 kungombe Matadi ye nkwenda kuvata dia mwingu mavundu yesi mazia kiala le 30 avril 2026 kuvata dia mavundu tulombele bisambu kwa dibundu dieto. Signé papa Lukobo Joel chef de chantier. Wana nde ba communiquer tozwi mukolo ya lelo to leki na kopesa na mbote to sengi na faki akoka kobongama tozwi ba recommandation o toza nango mukolo ya lelo to sengi na papa Lumpungu Molopai auti na Kinshasa
azali sympathisant, azali accompagné na papa Kwazizi la ngumba bisika bozali botelema topesa mbote. Tosengi na papa Muzitu Bilinga Eric, azali sympathisant, auti na Kinshasa, azali accompagné na mama Ndima Menayame Marie-Jeanne, botelema topesa bino mbote. Tosengi na papa Kozo Bobo, ye azali sympathisant chauffeur, auti Kinshasa, accompagné na papa Nsambu, pe papa Poiti Patrick, na papa Maketa Divin, bisika bozali bandeko botelema topesa bino mbote. Faki sepelisa bango. Bongisa maboko topesa bandeko na biso mbote ya kumu na kombo misatu ya bulo. Kombo ya tata bakolo feti to yambi bimbangi ebele solo to uti bipai na bipai, bamboka ya musika, bamboka ya bapembeni, biso nyonso bayeto ye na babimbangi tosengi botelema tokoka kopesa bino mbote. Faki sepelisa bango. Maboko topesa bandeko na biso mbote ya esengo pe ya lokumu na kombo misatu ya bulo. Kombo ya tata ya mwana tata Molimo Santu, bandeko tovanda na kimia, to sengi na batata to baepu ya bamama, to baepu na biso, to sengi na bana na biso, to sengi na biso moko bamama oyo nyonso to mati na nkamba yoliselemi bisika tozali to telema topesa na mbote. To sengi pe na ba responsable nyonso ya AFKI ko banda na ba section ti na niveau général. Tozali na mama présidente générale révérende Mwilu Mata Mati o azali kolakisa elongi ya papa Simon Kimbangu na kati na biso ba mama. Kuna tomoni mama DG ya chorale des dirigeants révérende Mikala. Tozali na mama Simba o ya ko représenter papa président ya GTK bambuta na biso nyonso totelema tokoka kopesa na mbote. Faki sepelisa biso.
tobogisa maboko topesa na mbote ya esengo ya lokumu oyo ebongi na biso na kombo misato ya bule. Okombo ya tata ya mwana tata Molimo Santu nde tosilisi tobengi papa secrétaire ya Ville Sainte aleka liboso pour la suite ya programme na kombo ya tata mwana pe tata Molimo Santu. Merci. Na kombo ya tata mwana pe tata Molimo Santu tuzali kokoba na kopesa na mbote pona bambuta na biso to sengi na bambuta na biso ba président délégué ya ba collège exécutif ya bamboka nyonso bambuta botelema elongo na ba membre na bino lingomba epesa bino mbote faki musique. Samaboko topesa bambuta na biso mbote ya esengo pe lokumu na kombo misato ya bule na kombo ya tata ya mwana pe tata Molimo Santu. Merci bambuta bokobi na bino kofanda tosisi bongo na kombo ya tata mwana pe tata Molimo Santu pe tobengi papa pasteur ya Ville Sainte pour la suite ya programme. Merci. Na kombo ya Nzambe tata ya mwana pe tata Molimo Santu tolandi banso matei bapesi biso na tongo ya mokolo mwa lelo mercredi 29 avril 2026 mayeto yoki tobomba tosalela po ete mokolo ya suka tokoka kobika na banza soki totali malamu kokota tokotaki na 2026 na le 1er janvier na message ya tata Molimo Santu ayebisaki biso bobangi bwa Nzambe ezali ebandeli ya mayele ayekolandisa tozala bana ya botosi pe toyeba komikitisa. Tata, maman, jeune kimbangiste totala ndenge allure oyo tozokende na yango maye oyo tozali koyoka na matoyi na biso maye oyo tozali komona na miso na biso mituna eske tongo etani ou bien nano eternité soki ya solo tongo etani
elingi koloba ete kala te porte kofungwama pour que moko na moko tobima libanda ngai bakomonela ngai ndenge nini yo bakomonela yo ndenge nini. Kimbangiste aswanaka te abundaka te amelaka masanga ya milangwa te amelaka tumbaku te sigarete te diamba te bongo sika soki bake kokuta yo na lisanga ya bato wana yo lobake nazali kimbangiste nani akondimela yo. Tata kimbangiste bombaka suki ebele te mandefu te manzaka milai pe bapekisi bongo yo na ngai tata tozali komibomba ndenge nini elateli ya yo tata ezali ndenge nini. Biso ba maman ba bras cassés ba serre corps ba robe to ba jupe transparente to ya mikuse ba vernis ba rouge aux lèvres ba maquillage mèche kasi nazokende invitation moto abengisi nga azali non kimbangiste nakangisi na ngai mèche te me otikali kolata chapeau oyo bino moko bobengaka soki bakabelo soki bakabelo kimbangiste. Moindre erreur oke kokutana na eno kimbangiste akotuna yo mama kasi yoka ozalaka kimbangiste bongo oyo nini toyebite réponse nini okopesa totala nanu dimension oyo tokomi na yango bongo to continue ko se retrouver na bamakambo wana mwana ya papa Simon Kimbangu pas seulement biso bato tovandi na nkamba mais esengeli bisika nyonso tovandaka na balabala na bino on doit chercher à tirer référence na yo maman kimbangiste na yo tata kimbangiste na yo jeune kimbangiste ngai natekaka na zandu. Quel est votre comportement kuna na zandu esika otekelaka bamesa na biso basi batia yango ka mama oya swanaka pamba pamba me bayiko lukela yo na kombo ya mama Nkengi na kombo ya mama Nlongi bayiko lukela na kombo ya mama Selo voire mama Pasteur me sikoyo batuni mama nini oya swanaka pamba pamba 105 ans esengeli mbongwa na emonana na yo mwana ya papa Simon Kimbangu mama to tata jeune ezala bana na biso ya classe na ba classe tozali kokende surtout biso bakimbangiste o tozotangela na bitelo oyo ezali ya kimbangiste te dans des écoles privées leçon nini tozali kopesa etanke bakimbangiste na baekole oyo tozotangela tata professeur maman enseignante otangisaka dans une école privée ou dans une école officielle
ndenge nini ozoko défendre le kimbangisme esika na yo ya mosala 105 ans tokangama makasi na mabondeli ya tongo totika te mabondeli ya bangonga soirée spirituelle pe babeko tomipesa makasi misala botongi nkamba petolo na tobokola biso mingi oyo etali tolo na tobokola tozwi yango lokola slogan me tozolela nzala tozali kolela nzala tolo na tobokola tozwi yango lokola slogan o lobiko na biso nde ezali kuna malamu biso nyonso tomipesa lobi le 30 avril toyebi ke ezalaka journée ya enseignement na mboka na biso bana na biso ya kelesi bazali komilengele mpo na yango na tina wana culte d'action de grâce lobi kozala en faveur na bango toyebi ke biso awa na nkamba mama conseillère azangi kobongisa mwa eloko te oyo akoya kobonzela nzambe na ye pe tangu tozokotala charge oyo totikali na yango nano toyebi te ndenge tokolekisa journée ya lelo pamba te soki tobimi libanda sima ya honneur pe maloba ya papa bayebanso oyo lobi bazalaki na programme ya bafleur bango nde bato bakobanda journée topesi bafleur na biso bomiyebi notamment bandoi bascout pe bongo na bongo sima ya baremise ya bafleur d'alliance nde toleki na remise de cadeau lobi ba oyo topesaki ba cadeau tozali moke ba oyo totikalaki tozali mingi tinsani pe comme tel nano esalemi te donc lelo oyo yango nde tokosala ntinsani biso bamama soki ngonga ekopermettre biso tozwi bacouple lelo au cas contraire remise de coupe ekozala lobi mais lelo oyo esengeli tolakisa mosala ndenge toyelaki yango lobi na suka meme papa alobaki yango bamama félicitation pamba te bolingaka kozonga na mbongo na poshi na bino te bobosanaka meme ke kwanga ezalaka na nzela donc lelo ntango tokobima libanda kobombama te tosalela ngonga tosepelisa nzambe na biso nde sima ya bafleur tokoleka na remise de cadeau sima ya remise ya bakado tango nyonso biso awa na nkamba ezali mobeko ya mboto leka na ntinsani tobandelaka nanu na opération 3000 francs sima ya opération 3000 francs nde toleki na ntinsani suite peut-être F1 nabanza biso nyonso tomilengele biso ba oyo bakado ezali nanu bisika tokomelaki malamu bakado na biso deja emimatela awa na mbanza journée tozali komona ke nzambe akaniseli biso atieli biso moi elingi koloba journée ya lelo esengeli tolakisa misala
vendredi ekozala le 1er mai. Na niveau ya l'État, toyebi que le 1er mai ezalaka journée du travail. Na biso Lingomba, mokolo wana ya le 1er mai, epesamela bandeko na biso ba artisan. Boyo tosalaka misala ya maboko. Ndakisa ba menuisier, ba charpentier, ba agister, ba tailleur, totanga tolemba, biso nyonso tomiyebi. Pe bandeko na biso ba agriculteur, biso pe tozali incorporé na kati ya milulu wana. Tozala deja ya kobongama, elingi koloba ete mokolo ya vendredi pe mabondeli na biso ya 9h30. Toyeba komibongisa $10 ya misala bimbelekela na biso pe mwa mbongo na biso pona ntsintsani tobosana te. Moko mosala oyo salaka tango tokoleka na bakado échantillon ya mosala na yo ezanga te, surtout biso bato ya bilanga moko na moko, pata ntsengo na yo, milona na yo, matisa po ete topesa maboko na Nzambe na biso. Awa tozali kosala rappel na tina ya bikateli tozali na yango. Bandeko ba surveillant, tozali na ekateli ya $10 to €10 na surveillant moko na mokili mobimba. Normalement, versement soki totosaki, sino esalemaki lobi le 28. Mais ba retardateur pe tozanga kate. Biso batu tozali na retard, mieux vaut tard que jamais. Biso pe to milengele tosala ba versement na biso. Bayembi ya Yerusalemi, biso pe moyembi moko bakatelaki biso $10 to €10 na mokili mobimba. Biso pe tosala ndenge moko na bandeko na biso ba surveillant, pamba te dernier jour ezalaki lobi. Bandeko na biso ba flûtiste pona bosombi ben $10 na flûtiste moko. Lamu biso pe topesa po ete direction générale bakokisa ndenge basengelaki biso ba flûtiste toya na ben wana oyo ezelami na maboko ya kofungwama. Bandeko na biso ya Grand Bandundu, biso pe tozali na ekateli ya $20 oyo suka nango ekopesama le 10 mai. Faki poto yamba papa.
na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santu ndenge tozalaki koloba bandeko na biso ya graba ndundu biso pe tozali na ekateli ya $20 oyo mwana moko ya graba ndundu esengeli topesa suka le 10 mai batata na banza lobi tolandaki na message ya $20 ya lombango suka le 10 mai nde esengami na biso nyonso bapapa pasteur sida ya ba apaki po ete defa moko lia nzete ya bololo soki na bamakambo mosusu tozokende na biso kokota baniongo bongo na likambo ya kowelela molimo na yo mokolo nini yo kokende kosinye ke no pona $20 oyo basengi na biso batata okoteli yango niongo quelque part yango wana malamu biso nyonso tomilengele batata à tous les niveaux topesa contribution wana date le 10 mai tobosa na pete makambo ya bateau de pêche et surtout que le 20 mai oyo fête na biso yango yo pe et se pointer à l'horizon tozali pe na communiqué et outi na imprimerie kimbangiste na kombo ya tata mwana pe tata molimo santu direction générale ya imprimerie moderne kimbangiste ezali kosala rappel na lingomba mobimba ete tata molimo santu papa Simon Kimbangu Kiangani asi asala deja imprimerie moderne na ye pe mikano ezwama na balukutakano ete biloko nyonso ya lingomba esengeli esalema kaka kuna na imprimerie na biso ya kimbangiste kasi ezali komona na ete ba groupe ba mouvement pe ba association mingi mosusu baza kotosa maloba ya papa te bazali kotosa mikano ya lingomba te potosi eleki mbeka ya kotumba pona yango direction générale esengi na biso banso to se conformer na mikano ya lingomba pe botosi na maloba ya tata mokonzi ya bule pe mokonzi ya lingomba papa Simon Kimbangu Kiangani pona boye biso nyonso malamu tolanda ndenge makanisi pe vision ya tata molimo santu ezali batombeli biso bokei malamu kuna na imprimerie na biso awa tozwi de communiqué nécrologique ya lombango tosalisa zimpangi zetu mono tata muda mukuna ye mama kilolo tuzingilanga kuvatale yanda twetizaisa nsangu za lufwa lwangudieto mama makumbu Hélène yandi wafwa kia lundi le 27 avril 2026 muola ya 12h30 mafwa mena kunzo ya kiozi to morgue ya Gombe Matadi programme ya luziku si twabakayo kunima bilumbu nsangu ziveno kukanda dia nlasa mpanzu bampangi bakundi ye bampangi mumavata mazunga le 18 villages tulombele lusadusu mubisambu tata Edouard Nzonza tata Kidimbu Bazaki tata Gabi tata Joski tata Neblo ye mama Mangitukulu Henriette bena yensangu za lufwa lwampangi au kele zina diandosi maundo mfunsu toko yando wafwa kia le 22 avril 2026 kuna Kinshasa nitu yena ku morgue ya Kimbanseke
qui a le 6 mai Zalala et qui a le 7 mai Nito siyavaika kuna morgue yekuiza kuvata diampanga yesika ziyama kia le 8 mai 2026 kuvata diampanga yandikele mu famille ya Kyangala Nintsundi tulombele bisambu yengizulu ya mbote bankwezi basitu nkangwa wonsono yedibundu dia tata mwanda velela tululombele ngizulu ya mbote chef de famille Zonza Edouard nabanza pona maye otozalaki na yango na mukolo mwa lelo tosilisi boye okombo ya tata mwana pe tata Molimo Santo tozongi na bopesani mbote faki tomilengele tulombele kwa tata directeur du cabinet kintwadi yembuta za onsono basalanga ku cabinet kya tata mfuma longo mfuma dibundu fulube ya onsono bilovwandili tutelama beto mpangiseno mu dibundu tolovana kya mbote faki Bika tukubike no moko twavana mbuta zetu kembote munkumbwa se mwana tata mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela bambuta tulendele kutuvanda musola kwa se ye mwana tata mwanda velela tulombele ko bankole bana babankole batekolo babankole fulubya onsu no bilovwadili lutelama beto mpangize no muri bundu tolovana kembote faki Bika tukubike no moko twavana moni myampasi mbote munkumbwa se ye mwana tata mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela bambuta tulendele kutuvwana muzola kwa se ye mwana ye tata mwanda velela tulwe kiva kikada kya nsuka tangu tutelemisanga sedieto twena kintwadi ye sedieto tata mfumo mbanza tata nluengisi tata nsongya nzila sinjili litosisula mu Yerusalemi tuka muna 1921 kasiswa na telumbu kya unu tata mfuma mbanza vwendi yeto mukati kwa Yerusalemi yesimbi lisalukyande na kekete bonso bukasisulaki yandi inkengili a Yerusalemi tungisi yenvyengisi a Yerusalemi yandi mpe watambula mbebe ya kuzisonga ngazisi kya tata mfumo longo mfumo dibundu tangu za zubu kena wabinda mamukuma kya kisalu tulombele kwa sedi yetu atutela manabe tubanu ta uvana kya mbote faki
twakubike no moko twavana sedieto kiambote munkumbwa se ye mwana tata mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela tulendele kutovwana tulombele nkunga yesambu kya le 6 avril kwa faki yesedito sikatofoku de la sabu Mupila pasizi tuzungididi yavuvamena muzingukya me enzilange onzambi itombanga enzambi ame safuka mene pasiza menge yezeyezo undoloke mumambi mamo efumu ya sikila munzwa kuya velela undoloke mumambi mamo efumu ya sikila munzwa kuya velela enzambi ame sefuka mene pasiza menge yezeyezo ndoloke mumambi mamo efumu ya sikila munzwa kuya velela undoloke mumambi mamo efumu ya sikila munzwa kuya velela tusamba mukumbwa si ye mwana itata mwanda velela lumbu kya chikiansamba nu mungonda ya yabo so widi muketo dilu munkunga tata nzambi mutomisa beto bantu nsatu zaku munfila kutwena mwana ko Yesu Kristo pasipo mwala wa wana menda betila fumuti Yesu Kristo ngibwa zola vulu za muntu wa tambudila lufolo antoni yewa koma vana ntiku monsi emivi ndumo sumuba wotoma kusevila kantinge wakavutula di mosiko kadi wazola vanga kaka mala uzana yesedi yako kadi muntu kafetifutka kala diaka monanti meno mu maunsono mavangama mukuma kya beto bambi tutu meni dioza yavo ngiyezulele vutula beto bantu twakala kufati mosiko ukalanga kumosi banlongo mumvutuka kuzulu wasonga makala kabalongo kibako wabasonga luzolo lwako yo bafila
benda munza ya mvimba ikitula mampaka musemi nkwikizi mwanda vedela sika kulumuka yesika kala yenu kansi kalukunza yako mpova zinu mumunkanda moyo tumwina ngazo mulumbukia kiansamba no mungonda ya tata nzambi fumu tezo Kristo yenge tata mwanda vedela bavila bameso kadi tuvanga manemolo zolanga tufusanga sadibino ntsoni kadi tuvwezanga malakanikina tufuka meneva na malumino pasipota mona nlemvwenu tutoni nimbizeto kadi nzambimba niku pasipota tezazaya ngeikiti unani utuvisisa kadi beto zayo akimwana kaka mukumakia mbizeto bivuku bitusakidi lufwa bimbevo zimvita ntsatu yema mpila mumpila diaka beto katone tinunu kankakako nge kaka iswa munuketo lututani na kali tukondolo ankakali na kala kimpovila kieto valuena lutu sundisa mumvitaza na yeto vanza sima diluketu enfumu kutadi ni masumu mitoko kali tuzedi ovonge fumu tezo Kristo diwa fila vananti pasivo beto tuabikama na banzambi tulombele luvuwa munza ya mvimba Afrika, Europa, Amerika, Asia, ye Oceania. Ngebwa vova, kavasala tadi vanantandwa tadi diandi kodi alembwa kunkulwa. Tumwini vondambu zankaka munza, za kinu kaka muna wisaki ya batu bankaka. Muna luvuvamu, yambula wabasudi la kimpovila pasivamu kubadi atisa. Kadibubu tumwini vo, menga mabantu maidi kidikala zinga vana mesomaku muku makia kisolantu adisi idiodo dina da mpasi beni dia kiadi mpe kadi bubu ba fetu kutunwanisa beto ye beto tunavonda sana tululombele luatu katudila moma onzono pasipo luvuva muluiza munza ya mvimba pasipo makanda ezindinga mawizana imo motizi yekula kwa beni banlongo mukumbwa si ye mwana ye tata mwanda vile onza zingya nkanu muna watu wansiona diona dilanga ikekoka onza mbinzo diansu kambi kwiza ovanza kwandio nawe na impasi muna wa ukadidila okuyandalanga kampe onzambizo diansiona oyandalanga musivana bena umvala isu ya tololwa kansi wavumvula kayo kanavo wantu bekangwa kasinzambike kangwako kadi nzambi waseloka wayetu watu wa kambi entsambu zange mfumu wetu Yesu Kristo yozola kwangitata nzambi wasi yo ntwali wangitata mwanda wavelela bika kwa masikilanga munaitotuka ya kwa yelemvu se ye mwani tata mwanda wavelela. Amen.
mokolo tukumi bale na liwa sanza emete ezali bongo ya leo mama oloka totalita en général, en particulier une femme qui maniste, tous à la bonne à maïele, tous les bakoto, tous les kumpekem. Vous n'avez pas voulu, qu'on le kuka. Pingi, ah, come on. Susumuka, Kind, Kandama, Gi, Mukuna, Kuratin. Pingi antitusu kwa tata, Ndwengisi. Tata iba mama kiambo teketwe awe tukolele tombe tuletezi
ya mwana mpe tata molimo santu. Tolandi mate na biso na kati na ndako ya Nzambe ndenge bauti kote moi bapesi biso yango nde kobatela biso moi mobimba. Ba programme nyo yango nde tokanda mpe kosalela. Mate tozali kozwa na ntango yo ezali na référence. Ye moko papa Simon Kimbangu Kiangani alobi ete tolanda bonkoko ya tata Simon Kimbangu. Mama Mwilu pe bamvoala misato. Liloba na ye tango ayebisi biso na bomwana tososoli te. Kasi mbuma na yango nza komona na ete mokili mobimba ezali komona ete oyo tata Simon Kimbangu alobaka na 1921 yango nde ezali komonana. Koloba ete yende aye kopesa kinya na mokili mobimba. Pe ye atindi biso bolingo. Na bolingo nde kopesa kinya na kati na mokili mobimba. Yango nde ezali komonana. Na milulu oyo na biso banda to banda kina le 2 avril. Toke na 3 avril, 6 avril, 12 avril, le 16 avril, si goto na le 27 avril l'an 2026. Koloba ete papa Simon Kimbangu Kiangani alobaki tout se préparer nantina ya mobu oyo l'an 2026. Oyo lingomba ya tata molimo santo tata Simon Kimbangu kokisi na likambo tata Nzambe oyo nani ayebaki ete lingomba oyo ezali ya mutu mwindu akoki kosala likambo te oyo ekoyebana na mokili mobimba. Lelo likambo tata Simon Kimbangu eyebani na mokili mobimba te eyebani te.
Tata Molimo Centre, papa biso bandoi toye liboso na bino na fete ya papa Kisolokel tolobaki te ya papa Diangenda tolobaki te na tina ya musala pe na temps tozwi occasion ya koloba na mokolo mwa lelo na esengo munene ya elonga ya mama Mwilu soki lelo banzambe baza na kati ya mokili grâce ya mama Mwilu ndenge bakangaki likambo na tata Molimo Centre lelo na première génération deuxième et troisième nzambe atika kopesa kombo te na batu me na ekeke ya suka aye kopesa bakombo na biso batu nde liloba na biso na mokili mobimba papa kanisa banoye esika bazali posa ya kosalela Yerusalemu ezali mais pasi pe crise ezali pesa bango musala esika nyonso pe noye atelemaka mpona koluka musala fongola boyokani ekoka kozala entre bango na baye oyo bazali kosalela bango yango toye kosenga epai na bino papa bolongola biso kimutu ezala muke molimo ekoka kozala mingi tozali na esengo papa na likambo etali bolambi ya chaque sanza pe na bafete ya bandoi na biso le 27 papa mikate elambamaki ti 20h ndenge oyebisaki biso lobi lisusu tokontinuaki papa ti 23h nde ozomona toza muke awa papa nde tozali kosenga pambola bandoi papa na maloba na yo na nzoto ya papa Dialungana olobi soki totongi Yerusalemu te pasi ekosila te pe olobi nzoto ya malali ekoki kosala te siko toza na ntango ya botongi Yerusalemu papa mwana na yo kimbangiste nyonso longola malali biso bandoi papa pesa biso bozwi baboti na biso bazosunga biso makasi na likambo oyo papa esika bango balukaka
pona kopesa biso maboko koteka kokende bilanga misala papa okoka kofungolela bango pona kosilisa papa le 27 bamama kuna esika balambaki na se ya mbula lobi mbula wana nyonso na kati ya nzoto nde toye kosenga nzela papa meme esika tozosala esika wana soki okoki kofungola kopesa nzela papa toti ata batole likolo ntango bamama bazolamba tambule ye papa bakoka kopolaka lisusu na mbula te yango wana moke tozalaki na yango nzambe na biso mama mwilu azala molobeli na biso 2026 oyo changement koka komonana le 25 mai botama ya nkolo yesu tosala ya mingi koleka papa moke tozalaki na yango wana papa tozali kozela liloba na yo oyo kopesa bando lisusu courage esika bazali Bando yoye. Oye. Bando yoye. Oye, base de kimbangisme. Nkombwa tata mwana ape tata Molimo Santo. Merci biso bandoi. Oyo tozana bakombo ya papa Simon Kimbangu. Mama Mwilu, papa Kisolokele, papa de Alunga na pe papa de Ngenda Kontima. Na beaucoup de fleurs, oyo toye kopesa ya alliance. Mingi ya koloba izalite. Kasi tozali ko repete kaka. Mae oyo batata bayebisa biso. Ete tozwi bakombo na bango tomona esengo te na ndenge tozwi bakombo na bango me esala biso mintema mpasi na ndenge nini eke tozwi bakombo na bango lelo oyo soki tokoki kosala mbeba to tosali mabe bakombo ya batata na biso to ya mama na biso esambwe donc esika wana tozala ekenge makasi mpona kosala de n'importe quoi toyebi malamu ndenge kombo ya papa Mfumalongo papa Dangenda Kontima esambwaka na tina mwana moko oyo azalaki na kombo papa Mfumalongo papa Dangenda Kontima asalaki maye oyo esengelaki te kombo ya papa Mfumalongo papa Dangenda nde esambwaka awa lelo tozali komona esika tozokende kotambola okomona kombo mama Mwilu kombo papa Kimbangu kasi bisika oyo tozokende komona na bisika wana esengeli te wana nde masumu tozali komema na kombo bapapa yango biso oyo tososoli esengeli tomema bakombo oyo tozwi ya bapapa to ya mama Mwilu tomemela yango na solo ata tozokotambola na biso me toyebaka bakombo nini oyo toza na yango moye mpe balongola biso bakombo wana ezali te toza na yango kaka esika wana tososola biso nyonso oyo toza na bakombo ya bapapa mpe kombo ya mama Mwilu merci na alliance oyo tozongisi pa ya batata tozala kaka ya koteya na biso surtout na lisanga na biso ntango toza kosangana tozali kopesana tokosalana na barapel toyambi bouquet de fleurs na bino onkombo tata mwana pe tata Molimo Santo amen Bandoi oye
toyamba maloba ya mutuya oyo nkolo na biso apesi okombo ya tata mwana pe tata molimo santu. Okombo ya tata mwana molimo santu. Voilà, wana tosili koyoka pe komona ezali bongo bandoi baye bazali na kombo ya papa Simoki Mbangu, kombo ya mama Mwilu, kombo ya papa Kisolokele, kombo ya papa Dialungana pe kombo ya papa Diangenda Kuntima. Toyoki baye ko renouveler alliance epa ya papa Thank you.
tozali na mwana biso plein toleka bamama sinisali na biso ebali naono tozali na mwana biso plein toleka Combien? 350 $. Ah, ngiri. 350 $. Voilà. Ata satana komeka
ekolekana ikanya yemela yetemboya esengo olunga yemele ibalata lewono ikanya yemela yetemboya esengo olunga yemele ibalata lewono ata mokili ningani mayele mabatwe suki ngana yebyeza mopepe nyonso ekolekana ikana yemela yetemboya esengo olunga yemele ibalata lewono ikana yemela yetemboya esengo olunga yemele ibalata lewono ata satana komeka ata satana kobeta lolendo nanga yejali nasimbani na nkolo ikana yemela yetemboya esengo olunga yemele ibalata lewono ikana yemela yetemboya esengo olunga yemele ibalata lewono ata satana komeka ata satana kobeta lolendo nanga yejali nasimbani na nkolo ikana yemela yetemboya esengo olunga yemele ibalata lewono ikana yemela yetemboya esengo olunga yemele ibalata lewono ata satana komeka ata satana kobeta lolendo nanga yejali nasimbani na nkolo ikana yemela yetemboya esengo olunga yemele ibalata lewono ikana yemela yetemboya esengo olunga yemele ibalata lewono
tomonana na nsima ya residence tata mofuta
simbani na nkolo ingana yembela yetemboya Thank you.
Come on,
Elinanan, nakobanga elokote.
Mama asalaka nini peka momo ko asalaki pamba te amonaki ete malamu nde nazala penipene na tata na yo ngai na bandi kokende po ate ndenge na kotikala penipene na tata na yo pamba te nasi namoni ne mpasi ezali kasi soko nga nazali penipene na tata na yo manso bokosenga ngai bokozwa yango e tokolonga. Mama wewe uliokenda wapi te ngai namoni ntango esikuki nakei penipene na tata nakei koloba na ye mpasi oyo tikala kaka boye te na boye mpasi oyo esi eleki namona bana na ngai namona bamama namona batata bayekolelaka ngai ndenge wana nakoki lisusu te nakei koloba na ye te ale noki tozwa eloko wana. Le 12 avril 1959 nzambe akosaka te.
kina tineli kamboyo tika ovumisa ma ondima kikonyo kama mama tala pasi omona kina tineli kamboyo tika ovumisa ma ondima kikonyo kama mama tala pasi omona kina tineli kamboyo tika ovumisa ma ondima kikonyo kama mama tala pasi omona kina tineli kamboyo tika ovumisa ma mama tala pasi omona kina tineli kamboyo tika ovumisa ma ondima kikonyo kwa mama tala pasi omona kina tineli kamboyo tika ovumisa ma ondima kikonyo kwa mama tala pasi omona kina tineli kamboyo tika ovumisa ma Mama asalaka nini? Peka mumu kwa salaki. Tabate ya mwana kiete malamu dena zala penipenda tata na yo. Ngai na bandu kokende. Kwa tena ngena kutika la penipenda tata na yo. Tabate na sina moni ne pasi zali. Kati soko ngana zali penipenda na tata na yo. Manso boku senga ngai boku jo yango et tokolonga. Mama wewe uweka na wapi? Ke ngai na moni ntango siku kina kei penipenda tata. Na ke kulubana pasi oyo tika na kaka boyi. Te na boyi. Pasi oyo se leki. Na mona bana na ngai na mona ba mama na mona ba tata. Ba ko la kaka ndengo wana na kungi disusute. Na ke kulubana yete ale noki noki to joy lokwa. Le 12 avril 1959. Nzambe ya kosakate.
Katambudila Unasalu Kina Kiampasi Natenu Mukatsuka Kamuzaluka Bamama Iba Ukabisa Kasiwunu Yeye Wizidi Ubatombola Damu ya damu Bamama Babebisa Osimutamu Ya Balami Mama Kaka Babebisa Damu ya Isaki Bamama Iba Ukabisa Osimutamu Ya Samisoni Mama Iba Ukabebisa Kolokoja Yosefi Mukati Mwanzia Farao Banani Mama Kwandi Bau Kaka Babebi Mama Mwilu Ngelinuna ya Dede Katambudila Unasalu Kina Kiampasi Natenu Mukatsuka Kamuzaluka Bamama Iba Ukabebisa Kasiwunu Yeye Wizidi Ubatombola Damu ya damu Bamama Babebisa Osimutamu Ya Balami Mama Kaka Babebisa Damu ya Isaki Bamama Iba Ukabebisa Osimutamu Ya Samisoni Mama Iba Ukabebisa Kolokoja Yosefi Mukati Mwanzia Farao Banani Mama Kwandi Bau Kaka Babebisa Zaya Mama Mwilu Yawanga Izibatombola Mulangulu Ikakumwaku Yanene Yazituswa Zaya Kaya Tete Yasamu Yani Wasikayo Zaya Zaya Bimba Kopia Tena Mukebela
tipo batela lingomba liye batina pasi yo tika kite lelo lingomba liye bani.
Mama asalaka nini? Peka mumu kwa salaki. Tabate mwana kiete malamu dena zala penipenda tata na yo. Ngai na bandu kokende. Kwa tena ngena kutika la penipenda tata na yo. Hamba tena sina mondi ne pasi zali. Kati soko ngana zali penipenda na tata na yo. Manso boku senga ngai boku jwa yango et tokolonga. Mama wewe ni kana wapi? Te ngai na moni ntango siku kina kei penipenda tata. Na kei kulubana pasi oyo tika la boyi. Te na boyi. Pasi oyo se leki. Na mona bada na ngai na mona ba mama na mona batata. Bayo ko la kanga ndingo wana na kungi disusute. Na kei kulubana yete ale nokindo kitu jwa iloko. Le 12 avril 1959. Nzambe ya kosa kate.
ya nene Luzaya ya Sambu Luzaya Tunkobia Mama Mwilu, mama wa Boboto, konzima kiko batela lingomba liye. Katina pasi yo tika kite lelo lingomba liye bali. Mama Mwilu, mama wa Boboto, konzima kiko batela lingomba liye. Katina pasi yo tika kite
kama mama tala posi omona kina tineli kamboyo tika ovumi sama ontima kikonyo kama mama tala posi omona kina tineli kamboyo tika ovumi sama ontima kikonyo kama mama tala posi omona kina tineli kamboyo tika ovumi sama ontima kikonyo kama mama tala posi omona kina tineli kamboyo tika ovumi sama mama tala posi omona kina tineli kamboyo tika ovumi sama ondima kikonyo kama mama tala posi omona kina tineli kamboyo tika ovumi sama ondima kikonyo kama mama tala posi omona kina tineli kamboyo tika ovumi sama. Mama asalaka tabate abona kiete malamu dena zala penipenda tata na yo ngai na bandu ko kende kwatene ngelo penipenda tata na yo abate na sina mondi ne pasi zali tata na yo manso boku senga ngai boku joyango et tokolonga mama wewe uko na wapi ke ngai na moni ntango siku kina kei penipenda tata na ke ko bana pasi oyo tika na kaka boyi te na boyi pasi oyo se leki na mona bada na ngai na mona ba mama na mona batata ba ko la kaka ndengo wana na kungi disusute na ke ko bana yete ale no kido kito jo ile ko le 12 avril 1959 nzambe yakosaka te
Banani mama kwandi Ibau tata babebisa Katamudila Unasalu Inakambasi Nelumbu kyatsuka Yangu saluta bamama ibau babebisa Kasiwunu Eye wizidi Kubatombola Yangu ya damu bamama babebisa Osimutamu Ya balami Amama Tata babebisa Yangu ya Isaki bamama ibau babebisa Osimukamu Ya Samisoni Amama ibau babebisa Kolokote Yosefi mukati kwa njia Farao Banani mama kwandi Ibau tata babebisa Zaya Yawanga Batombola Mulangulu ikakumwaku Yanene yazituswa Zaya yatete Yasamu yani wasikayo Zaya ya bimba Kopia tena mukembela Zaya Yawanga Batombola Mulangulu ikakumwaku Yanene yazituswa Zaya yatete Yasamu yani wasikayo Zaya ya bimba Kopia tena mukembela Haleluya haleluya Wau ikaja wakana Ayayo haleluya Wau ikaja wakana
balie katina pasi yo tika kite lelo lingomba balie bali mama mama wa boboto ondima kiko batela lingomba balie katina pasi yo tika kite lelo lingomba balie bali
ezalaka elembo ya korenuvele alliance na tata nzambe na mama mwilu. Tomoni ete basili kopesa fololo epai ya mama mwilu, elingi koloba ete basili korenuvele alliance na bango na mama oyo amonaka pasi mibu tuku misato na mwambe mpona kokamba lingomba po ete akomisa likambo na ye na suka ndenge ayokanaki na molongani na ye bapasi mokimbangu. Elonga ya mama mwilu emonanaki ndenge asilaki kopesa bakarte na bateyi ya yambo. Le 12 avril 1959 yambo ete atika biso pamba te esengelaki akende po ete azalaki mpovela. Ayebaki ete nzoto ya papa Simon Kimbangu ekozonga kasi akokaki koyamba ye na nzoto oyo te. Yango wana asilaki kotika biso na 59 na 60 nzoto ya papa Simon Kimbangu esilaki kozonga biso kotelema na kokoma na mboka Kinshasa na Matadi Mayo pe koya kokota na nkamba Jerusalem. Ya solo esengo kozala na lingomba oyo bazali kotalisa biso mabombami ya tata Nzambe. Banzambe na biso baza kobomba na biso te, baza koyebisa biso tango nyonso basekele ya likolo mpona kotalisa biso ete bana ya papa Simon Kimbangu tozala ya kobongama. Voilà, toboni cérémonie na biso ekomi presque na suka. Basengi faki akoka kokata makanisi papa Songiandila akozanga maloba te kopesa epai ya bana na ye. Église de Jésus-Christ sur la terre par son envoyé spécial papa Simon Kimbangu, fondé en Kamba le 6 avril 1921. Fraternité mondiale kimbanguiste du scoutisme, FMKS en sigle. Département de guidisme. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Sa divinité, Papa Simon Kimbangu Kiangani, chef spirituel et représentant légal de l'EJCSK, chef tigre féroce, coordonnateur suprême et inspirateur du scoutisme mondial. Nous venons par la présente vous remercier pour votre amour à l'égard de l'humanité, tout entière, en acceptant de continuer avec la mission de notre Seigneur Jésus-Christ, Papa Dialungana Kiangani Salomon. Par la suite, des encouragements de la généreuse Maman Mulukiawanga Nzitani Marie, qui, avec toute conviction, vous rassurant, acceptez, je vais vous soutenir. 100 ans après, hier, 6 avril 1921, 6 avril 2023, marqué par la reconnaissance officielle par le gouvernement congolais du combat de Papa Simon Kimbangu 105 ans. Kamba, laissez-moi partir pour être votre interlocutrice, oui, sans retour. La voilà parmieuse, générale, je vous remercie. La parmieuse, générale, je vous remercie. Musique.
na 9h30. Bakulu ya Badiadingi. Amulu Marikia Wanga balobi azali na bana ebele